Galerie na biso. Mabi galerie ezali. Donc moko ezolaka biso vraiment ezolaka biso nyonso eza marché bilokos en tout cas totika kointerprete na ndenge mabe ke baloko je pense pas ke biloko bakwado oyo bakwado mpona mopepe voilà batapi ah towana tout ah c'est loso loso mwana maa paster oyo ombia sien ok otie na mai osokoli mpona bana poto biso basusu bandi biloko tozoyindaka ezalaka bien tozoyindaka tozoyindaka nga mpona aza témoigne tozoyindaka ah c'est big mama mwana états-unis ah mwana isa obaluta or nzala tuna na luto couleur or mwana états-unis oh d'or bilokos kaka fourchette d'or baketi nyonso bale uta états-unis vraiment eh, big mama tala mwasi kitoko yoka nzoto ah nde grand libulu ah tika boye bango nyonso bayaka awa hmm. sikoyo eloko ezosala mabe ya nini hmm. bato oyo na conteneur voilà faut teka mpa bagrossiste hmm. na prix ya se bagrossiste mpe baketeka voilà sikoyo baclient mingi bakokima mpo ya nini moto aye na conteneur ya oteka su na prix oyo ya moko moko voilà donc eloko wana donc ezopesa bien te. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give an exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi. Bonjour, bonsoir, na bala nyonso ya biso podcast. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse. Moi ça mokuse, moi c'est pas kikebele autrement dit la plus courbe de la presse, moi ça ko benga la Maradona d'Afrique. Toujours na milieu, donc je vais vous émission la salaire remercier ma boss na biso boss Roli Malundama. Bon séjour à Kinshasa, mon boss Roli Malundama. Motema ya maman Laura ajoute yambe na Kinshasa et pourquoi pas la remercier boss Yannick sans oublier boss checking na Londres oyo moto akangi côté ya réalisation na Londres omeka te et pourquoi pas na remercier baye basabona na chaîne ya biso podcast nde olobaka kaka chaîne des actions pour le soutien du peuple kaka na chaîne ya biso osungaka mpena bana bitike tokenda baorphelinat topesaka mwa loso mwa sucre ndenge ezalaka ndeko mpe alinga loya mwana etike bohésite te bocontacte biso na numéro ezala na bande de coche wana vraiment nzambe akopambola bino voilà très cher ami internaute El Mara de la presse lelo toza na commune ya Kasavubu botuna El Mara na kava yo osala nini tosala découverte ya émission ya bilokos lisusu ana Kasavubu ndenge évoluera ah précisément toza bongo na force rond point force bisika oyo vraiment wenze ya bilokos efungwama awa fo tobeta mpe lisolo na bandeko batekaka ah babetela biso lisolo ndenge mpe tokendaka na ba eh, na balokolenge na ngiringiri tokendaka mpe na banjili na quartier se ndenge tokendaka mpe na baavenue eh, lisala mais lelo topréféraki toya kosala yango bongo na komi na kasavubu na rond point force awa mpo wenza monene eza mpena banda kuna ti kuna donc awa mpena eza mama na marché ya bilokos tomeka mpe koswana bandeko babetela biso ndenge makambo yango ekendaka baidéologie yango toyoka est ce que ezaka ndenge moni toyokala bandeko wana to awa eza ndenge mosusu. Est ce que babiloko ya wenze oyo eza na force, balokotaka yango na poto, batindeli bango, bateki to bango basombaka kuna en gros, baya koteka a en détail? Tout ça, tout ça, tokoyeba ngo kaka na émission ya lelo. Esenga bozala toujours branché mpe connecté kaka na chaîne na bino ya Biso Podcast. Bomatisa bacommentaire, bolike, bopartage. El Mara, la plus court de la presse, aza mpona kosala mosala ndenge ezalaka. Na nsima ya caméra toza bongo na Josue Mbungu, mwana mokele, bangenge na ye nde toa même moral na ye, moto abimisa El Mara image kitoko boye, nde akolakisa mpena mwa babiloko eza awa. Naza na vieux na nga mpe ateka biloko so, aza mpe alimentaire, ayembayemba mpe na baquartier latin, aza mpe leader présidentiel, akoma kosala mpe kopa biloko so. Abeti na biso mpe mwa lisolo lokola comme guide na biso ya lelo. Tokobeta lisolo, koprésente article par article na baprix nango, akobeta idéologie, parce que ye mpe ande koke kodédouane biloko na matadi aye nango kindo. Ye mo masolo mpenza kitoko eza makasi. Bopesanga temps ya kokutana ye, tosolola na ye. Après nozongela bino kala mingi te, mais bobosana te bacommentaire na bino, bolike yango nde esalaka biso tozala toujours na milieu. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, nakuti edela na ndeko na biso oyo ateka biloko, aza mpe na musicien, ataka de pointe. Bobisa biso mpena ta ya kosola na tobeka kodécortika bete so mpe masolo oyo makambo etali biloko na force awa. Bonjour, Ataka de Pointe. Bonjour, Elmara de la presse. Moi, ça c'est en français. Voilà. Toujours, azalaka toujours na temps mpe na top. Yaka na koluka information, ata bajournaliste mosusu okoti na libala, ole fufu na matisaki madesu, oyeba te ke fo oluka information. Mo okomi na TV, obeta monoko, omoloba bilobela. Nzoka chroniqueur to chroniqueuse ya makasi akenda koluka information. Place ekundami tani ata créé Bilokos. Donc eza esengo trop. Vraiment. Donc awa toza na terrain Mombo numéro 1, epai ya kolo lupango, komi na ye Papa Gojak. Papa Gojak aza mwana poto? Te, aani mwana poto te, aza kaka mozombo. Bapapa oyo baluka bambongo danger, baseka Mobutu, baseka Kabila te, na Tshisekedi aza kaka po alona. Bayebaka de avenir. Bapère oyo batambola na loyenge, bakoma bakabasele. Me bapère na biso Gojak aboti bagilin Gojak, bafiston Gojak, Malu Ngombo napesi mbote, aboti babijou Gojak, baza ebele. Donc libota na mobimba, libota na mobimba, donc nayebi bango. Talaka père pasali eloko mwa bien, nga mpe nazwi dépôt awa. Donc lopango oye moto acréonga mpona kopa Bilokos? Eza nini, tona badépôt na kati. Ok, na kati ya lopango. Maison osalaka lokwa dépôt. Onani maison wana ezali te ezolaka biso mpena. Ya mama Beton. Maison wana ya mama Beton ana potu. Na kati omwa biloko ebela mingi te, mais biloko mingi tosopaka libanda. Biso tona dépôt na kati maison na kati, mais tosala lokwa dépôt, totanda libanda. Voilà. Siko ana force awa, Biloko ecréame kaka mikolo te, obanda banda kala? Lopango eza Biloko soki ozwa ba 4 ans, 5 ans. 4 5 ans. Awa ezalaki salle ya bibembe, salle de deuil. Ti papa omona kaka bamatanga ekomi, confinement ntongo eye, bamatanga ezolala susu na basale te, baveye ezosala masusu te, bapekisaki bato to baconfine bato. Ndenge moni père atiaki yango, ekomi totie biso topesa idée wana ve na biso père, mpe ya son âme, Super Makino, ye fondateur ya Bilokos, ye wana, ye moto atiaki bulu wana ke awa ekoma salle ya, ekoma marché Bilokos. Lokwa galerie quoi. Galerie, voilà. Parce que tomoni bagalerie, mais c'est comme si galerie na bino pene eza na mwa chaud te par rapport bagalerie mosusu nakenda kovisite, nayebi te. Awa nde grand libulu. Ah, tika boye. Bango nyonso bayaka awa. Sikoyo eloko ezosala mabe ya nini? Bato oyo na conteneur, faut teka mpa bagrossiste na prix ya se, bagrossiste mpe akiteka. Siko baclient mingi bakokima mpo ya nini? Moto aye na conteneur ya oteka su na prix oyo ya moko moko. Donc eloko wana donc ezopesa bien te. Yango moni moto ya moko moko oya chaque jour te. Très bien. Grossiste oya moko akotilo 5000, 1000, 2500. Donc koto wana nde moto yango moni epesi mwa kilo na kati ya lopango. Mpe bamaison eza ba 550. Non, 550 ozwi maison? 550 $ ozwi maison. Oh là là. Donc marché moko ya blague te. Ya blague te. Biloko eza eloko moko ezosala bato bazwa biloko ya ba original. So otala, omona fer edora, ballonge. Ya dora. Tona ba rouleau. Okobenda courant banda a ti na ngingi. Ah, tika boye. Ba combien de mètres? 1000 mètres ezali. Oh là là. 500 mètres ezali, 100 mètres ezali. Donc biloko pene facilité biso na nyonso ko. Et omokamso na lutu na biloko ezali. Wana beau frère ya Guy Gérald. Voilà. Alfred. Voilà. Tokotelema na biso po biso biloko esengaka fo kotelema mpo oprésente baarticle betono lisolo biloko na bino oyo biloko ebuta bapays nini parce que yo déjà nayoka déjà okenda déjà kodedone biloko moi lisolo koyeba mwa mongo eleka ndeni. Awa biloko eutaka monde entier. Monde entier, voilà. Neti cash oyo euti États-Unis. Carton nango yango wana bafungolaki. Euti Amérique. Basket oyo euti États-Unis, eya bacollection sika. Collection ya sika, toyoka mpe prix nango apo esala bien. Bon, na ndenge ya Kisasa, na ndenge ya internet eza ba 350, na ndenge ya Kini toyobanda yango ba 90 dollars, 80 dollars na ndenge ya Kisasa. Moto 50 mpa kozwa na ye mpe. Bon, lisolo kaka tokosolola, oyo eza Ralph Lauren. Sotali ye ntina se polo. Très bien. Ntina mopanzi polo, sotali na se. Mama, leka. Aza Dora. Leka mama, problème te. Voilà. Eza biloko. Eshichote. Eshichote, eza ba original. Sotali ba basket oyo eza ba No biloko. Collection ya Ralph Lauren, eya collection sika ya Ralph Lauren. Omona ntina langeti bakomi Ralph Lauren. Babiloko eza we. Oh, John Foster. Na biloko ezouta na place mosusu te, bozokota bokotanga biloko so biloko te. Nana monanga biloko sa boye te. Sika. Vérité, biloko eleki sika makasi na biloko ya biloko ya kaloniki. Échange idéologie. Wana nyasu te. Oh, beti na wana lisolo. wana olokota. Yokomi moto ake mpe nasombi. Donc eza su elokota te. So Si otali efo kochange awa. yango kombo bolongo na biloko si. Sotali baventilateur eza wana, sotali oyo awa bachargeur. Voilà. Ya ba Ya bamachine, hein. machine. To bacable olobaki, balonge olobaki. Balonge Kuba. Ya obenda courant ntina ngenge. Tala balonge. Siko par rapport Donc, toi, na tokomi numéro baprix ya un. biloko nyonso mpo esala mpe bien, mwa article par article, prix nango. Etekama wana eza 100 mètres. Au 100 mètres. Eza na 120 dollars. 120 dollars, discuter. Oyo eza 80 mètres. 80 mètres, hein. Eza na 80 dollars. À débattre. Barechaud yango wana, bacéramique, deux plaques. Au friteuse. Friteuse, friteuse combien boye? 50 dollars. 50 dollars. À débattre. Donc bato bakosomba eloko ya chinois. Bachargeur. Mais awa oza na avantage, bachargeur ya bamachine tout ya batelefone. Très bien. Olinga osomba chargeur enyokolaka yo oye. Donc balonge, tout ça, tout ça. Awa. Voilà, en tout cas biloko ça va, hein. Joua bana schéma béton toza babie Momboyo numéro 1 na Kasavubu, direction Gambela. Donc so okomi kaka na Momboyo numéro 1. Donc référence rond-point Force. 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 Omi lupanga papa Gojak. Papa Gojak nde omona baarticle nyonso na bakiti ya trois montréal zwa. Bo babisi. Ya biloko sipeka do biloko sipeka babisi. Ah bon. Mercedes yango. Yo ozwa mpena Mercedes. Oh, ah, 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 ah. Biso toyeba biloko ezalaka babiloko ya mike mike na bajeep na bamercedes na babisi, oh là là. Mercedes eza 25 000 dollars. 25 000 dollars euti mamo poto, Mercedes Benz mpenako. Auti États-Unis. Oh là là. Mama, na Mercedes osala te ya mosuni. Ya mosuni ko. Ta. Bapine 25 000 kitoko. dollars. Sika. Babisi nyonso na ya koteka. Tokatisa mpe tovisite babisi wana parce que eza eloko moko boye totika komona yango te ni par ailleurs kasa oyo eza te. Babiloko mosusu, biloko eza te seke awa mpena eza ya bapatron minene badedo na biloko oyo. Bato eza biloko se eya eloko ya bato baa na boule poto sala kwa mondele oyo ocréé na yo. Très bien. Okosomba no biloko na yo koteka. Commerce aza moto moke te. Très bien. Bien, Moïse. Ah, chez président Nyoka yeyo, badescenda bilokos bato na bilokos ya Kisasa. Voilà, toomona kaka. Maison yango wana amusi kitoko. Donc bakiti eh, nazali président mamo na image okoti maboko. Voilà, biloko sika nde bozomona, voilà, très cher ami. Atekaka mituka. Bamontere. Moto atekaka mituka ye, nayebi so aza liloba koloba poza masolo bamontere banini. Voilà, bonjour papa. Po eza mituka ye. Boni santé? Kombo nani? Ah papa, toyo visite bino biloko si ya momboyo babekenda sango. Lelo toyo kotala bino nde mambo eleka. Ah, tomoni bamituka elekeli ngai, nayeba te babiloko si bamituka mpe eyaka, bamontere mpe eyaka. Beto na lisumu mama okenda ndeni. Bon, en fait, earrivaka conteneur so eza na Europe, bosola bobeti direct na bato Europe. Okotinda mbongo, basombi 10. Ndenge osengela guna, okoloba kokotia mpe bamontere, soki babiloko kati, donc babesoin lobi batie na kati ye. Opesaka témoignage ya biloko yo tekaka no? Ah, mais ndenge basala yango boye, seke na douane ezalaka mwa mbongo ebele par rapport à par rapport. Baconteneur ezalaka yaka na biloko ya ndenge na ndenge, bis, babilamba. 14 000 Oh là là. Dollars, c'est trop cher. Douane pene eza likolo. Douane eza likolo, bakobunda nao na Gouverneur. Douane pesa nini ekita. Sikoyo namoni bamontere bongo, botiaka neti baprix, tokokomana totala. C'est possible wana eza ya motuka na to booteka yango? Oyo eza ya batoyota. Oteka neti bongo ekotekama neti bako mo réalisé na biso yango. Bamontere eza bongo, tokosomona combien? Et fonctionne bien, non? Oui, oui, bamontere eza ba 1200. 1200. Ba 800 eza wana. Donc eza montere na montere na prix. Na prix nango. Boso moto somba sikoyo mituka. Motuka mobimba. Mobimba boye. Eza boso eza 12 500, mwa lisolo moke, 11 500 na. Eza yango na problème te, mbala mo mbala moko. Voilà. Sikoyo par rapport kopa biloko, soki bato balobaka biloko eza cope moko boye ya ntina te, mais lelo tomoni ezwi valeur, babituka ekoti. Lelo banini okopesa par rapport ya ndenge bato bakitisaka yango? Biloko sesonaka, balokotaka biloko, mais lelo tomoni bamituka boye, na ndimi te boko mundele akobwaka mutuka boye. Esombama. Vraiment. Na basprinter okotinda ngo na Europe, faut oatteindre moins, soki yo moko osomba ba 4000 euros. Yo moko osombi, lere ozwa douane, makambo nyonso, okokoma presque na ba 11 000. Très bien. Ba 10 000, badépense tout. Ntango oyeba oyo okoluka olia ata mwa mwa moke. Mwa 1000, mwa nini, voilà quoi. Sikoyo tona badifficulté mpona l'État. Nini lisusu? Nini okoloba bapa difficulté nini? Badifficulté nini eza yango na l'État? Parce que bino so botekaka boye. Problème eza ya douane. Ah, douane, hein? Beaucoup plus douane. Douane eza tellement eza cher. Likolo. Yango esala pe ke non, mituka ezala likolo. Douane fallait faire nesi mwa Makokita. Voilà. Mais par rapport à vente, ekenda nango dans les bons? Si, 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 ezalaka nango bien. Bato baluka bela mituka, bobénéficie mpe par rapport à badépense bosala na badouane? Tozwaka na biso. Bakonzi babeta sete mpo na douane. Douane, hein? Eza beaucoup plus douane. Douane. Même ya koréduire moke. Boye douane nde faut. Donc ti dollar ekiti boye, douane ekiti mpe te? Douane na ekiti te. Oh là là. Ouais, douane faut esala babesango ete ekiti. Voilà, nayebi te soki liloba suka ezala lisusu. Eloba soki eza kaka ke babunda mpo na douane. Babunda kaka, eh? Donc ekita kaka. Voilà, merci beaucoup. Maman, continue, pas ça. Toujours visiter, toujours, toujours visiter vraiment base ya biloko na kati ya komi na Kasavu, président avenue Momboyo. Maman, témoin. Force A. Mama za A na yebi mère. Ngana no lia ba lia mapa a ba mère. Mère pena po moi idéologie eleka. Maman, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé bien. Na mona okala. Na mona okala. Nazali. Nazali longwa. Vraiment, nazali. Yebi mpe mwa masolo ndenge biloko sindeke nani baconteneur ekita sopole, mwa idéologie moke. Kitoko makasi vraiment. Biloko eyaka ya ndenge na ndenge, bamituka, babilamba, bacongélateur, bafour, donc biloko ezalaka ebele ebele. Soki bayebi ndenge asalaka mpena Bercy ya koteka, kosakana te. Mpongo asalaka maki, basalaka mapa na ti, donc ti wana basalaka ti ya bokoko. Nasalaka banzete wana, donc ti wana, donc bisomo na bajika bamelaka ti nanga, nasalaka na bamaki nanga, donc mpena ezalaka vraiment Bercy. Mais nayebi ke ntongo yo mpo ozala ata bajika babeta masolo na bango, otiaka mpe litoi, balobaka nini par rapport à cope? Ntongo otiaka litoi, balobaka nini? Totonga bango na moke. Bajika baba donc mpena ça va. Comme le deux elekaka mpena kitoko. Elekaka kitoko, baliaka pena. Na nde batekaka, donc mpena ça va, 5 sur 5. Vraiment. Bakumisaka mpe donc kinya moyen te. Nde bongo moto asala masoko na une semaine kuna awa, après 3 jours aye Kini. Donc aye koteka biloko. Donc kitoko makasi na bamituka oyo, na baplace bateka mituka, bango na bazala wana. Ye nde chef ya base ya awa. Eza bavon ye wana. Eza bavon ye wana. Nde oza mituka, donc ezala kitoko makasi, donc efutaka mpenza biloko. En tout cas, donc ti bandeko babaki okope be baseke baokosa na bango. Bakosa te, kope eza kitoko. Eza kitoko. Oyebelaka ndeko. Voilà, vraiment, merci beaucoup, merci mama. Obosani vice gouverneur. Toza na Taka de Pointe. Edi Yeli Molangi. Tobetaka masolongo me ngai nakende bapesa biloko se banjili baolela babikope ebebi, chinois akoti na biloko. E président, est ce que solo chinois ekoti na biloko, kope ebebi? Yo ozalaka na coup d'œil. Chinois kota na marché tout, mais yo fo ozalaka na coup d'œil, obike oyo sasimbi oyo biloko mosusu eozala nango na kati ya bilokosi. Marché yango esalami États-Unis parce que bataxe mingi, bato baokima taxe. États-Unis eza cher, biso na France bakesesa na Chine, mais eza biloko etekama na poto. Toyeba mima. Awa tomoni bakikalunga, tomoni bakikalunga biloko, donc tout eza bakikalunga makasi na biso yango moko ezola biso. En tout cas biloko na masanga mpe yaka. Marché monene, marché monene. Ah, toa chemima. Chemima. Bokozwa bachampagne, bavin. Bavalise. Bavalise, tout. Voilà, to évolue na biso yango. Mama nalobaki te, balutu na bafourchette, bambeli na biloko se ezali boye, moto abanga olela yango. Ezalaki mutu. Ezalaki ya moto akokufa, olela yango ndenge. Bato bakufaka te. So ndeko nakufa, etiki sani, olela yango te. Nalela yango. Voilà, nyonso biloko. Biloko sika kisa kui etisi mpe yali musika naza oka toujours bamoni wana bambeto, vélo mpe vélo oyo mama na vélo osangana te, eza 350 $. Bacourse eza ya vélo ya mosuni. Vélo pena physique. Vélo ya sake. 350 $. Mais atanganga nayebi okumba vélo te, nayeki wana koka te, nalaso na ngongo na nyongaka, nayebi yango te. Voilà. Tala basoda na poche ya bana. Batie 15 mpona bana. Donc tona Momboyo numéro 1. Non. Donc oyo babase ya makasi. Biloko nyonso wana tu bango. Tosolde ya 15 $. Ah, c'est Gerlin Nganga. Gerlin Nganga. C'est Gerlin Nganga, le grand gérant. A soldé 15 $. Pardon. Musique kaka, pardon. Tout en kati. Voilà, tozovisite toujours marché ya Momboyo. Eza so na kati ya lupango. Okota na kati ya lopango. Galerie na biso yango. Babi galerie ezali. Donc Montréal ezolaka biso, vraiment ezolaka biso nyonso, eza marché bilokos. En tout cas totika kointerpréter na ndenge ya mabe ke Oyo eza- baloko, je pense pas ke biloko bakwado. Oyo bakwado. Mpona mopepe. Voilà, batapis. Ah, towana tout. Ah, c'est loso loso mwana ma pasteur oyo ombia sien. Otie na mai, osokoli. Oyo nde ya boye ezalaka mpona bana poto. Biso basusu bani biloko tozoyindaka. Ezalaka bien. Tozoyindaka. Tala ye moko asokola na bango. Tozoyindaka, nga mpona aza témoignage, tozoyindaka. Ah, c'est big mama mwana États-Unis. Mama, ah, mwana isa o baluta or nzala na tuna na luto couleur ya or. Mwana États-Unis. O d'or. Bilokos kaka. Fourchette d'or. Baketi nyonso okoli euti États-Unis. Vraiment. Big mama, tala mwasi kitoko, yoka nzoto mbinga. Vraiment. Awa. Awa mpona cunga. C'est Gérard Gerlin, mbula ekobetaka esila. O 2500, ah, biloko. Ah, na ye. Te biso je suis mbongo omona. C'est Gerlin Nganga, oyo babilo mapeka tutututu. Après bien 2500. Ye moko azala. Balégette. Osala publicité boni. Donc voilà, toza toujours mona lopango eza monene, dépôt monene. Osala publicité. Ah, biloko moréaliser biso na bafleur, vente de fleurs 5 $. Ozala mutu. Baampli, bamixer, donc baordinateur. Bokanga mikoba a boteka te, osala publicité ke batala le monde entier. So tozanga. Oyebi biloko bosonga ndako. Déjà omona nde. Wana mbala musicien aofula yango niveau likolo boya. Loto ye awa, yo oyebi ndenge ekendaka. Siko awa twana basani. Vraiment, oh là là. Soki oya na galerie na biso, kosuka libanda te, kota na kati. Oyebi te te, basenga autorisation, pas de problème. Biso nozwaka biloko eza. Toza bino te, biloko sika. Mokaliso batase. Soki oye na galerie na biso, Momboyo numéro 1, direction Gambela, commune de Kasavubu, kota mpena tina kati ya lopango, na kati ya galerie ya monene, galerie Kojak. Donc nyonso eza o basani, lutu, kopo, nini nini. Montréal ozwako. Kota donc. Non, pena oyo pena dépôt ya bebe. Toke bafeti. Tout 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 na bacarte. Bafeti ezoya. Voilà. Olingi osomba basani na yo mwa kopo, mbula sika, bwaka kopo Kopal oyo eza nango moins cher. Oyo combien? Oh là là. 6 pièces 10 $. C'est bien. Olomela. Bon, bagia basani oyo nde oyo alandani bo oyo mikio. Moto opesi moto ata mai epesi bien. 3000. Ok. Ato na MLK. ML, ML House. House. ML House. Mais oyo nyonso Oh, na marchandise. Qualité basani, tout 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 eza. C'est bien. Soki oluwesaka basani, ya kosomba na moins cher. Obandi oluwese na yo na bafete, na banini. Voilà, babiloko ya fete eza awa. Batase. Donc soki na Momboni balutu bote yango par pièce Otala kati ya to bote yango kaka en gros? Baje. Baje mpe ezali, hein. En gros eza, en détail eza. Bagrossiste boya. Bachauffandise la seso, baprésente bachauffandise, tomonako. Bachauffandise yango. Voilà. Bagrossiste boya, barideau mpe ezali. Ok, po bachauffandise ya bien. Badrap mpe ezali. Nyonso feti vraiment, oza biloko ya boye, c'est bon. Ah. Donc marché Po eza monene. Badrap, barideau, ok. En tout cas ça va. Oza grossiste, kobanga te, Ça yaka. va. Ozwi bameli, hein? Ok. Na botel na biso, bakamera ezala mpona biso. Ya fosala mopanzi. Batala yaya, oloba ML House. Sala mopanzi. Loba kombo ML House, madame, yo loba ML House. ML House, ML House. Donc awa so okoti vraiment, so okoti déjà na lopango eza ya Momboyo. ML awa, House, basi na basi otuni batekaka, maison mibali ML bate. House. Donc batani, bameli, Tobalelaka kaka biso bafourchette, nyonso. balutu, donc ML tout. House. Batase, bandeko baluka basomba en gros, boya en détail mpe boya. En tout cas biloko sa awa, nayebi te so namoni, namoni bamachine déjà tosala wana, biloko si ya ngiringiri ya lokole. Soki machine ya mipiku. Namoni baordinateur. C'est tatu. Ayi piku. Vraiment, vraiment, bana poto bayebi papa. Papa, bonjour, bonjour, boni santé? Ndeni makambo bana na tika na biloko si wana oyeni su kote ose idéologie eza aeleki kuna. Oza cope na ngai. Wana tatuka tonda ntama. Vraiment. Cope na ngai banda 2008, avant kutu matata mpona ye na Baluba mpe ateka biloko. Solo, eh. Yo toyebi bino ya diamant. Achange mambaki mituka kala, ye ateka. Voilà. Biso towana biso na problème te, tozela kaka ndenge ezalaka, ndenge mokonzi ya mboka alobaki kino douane Ekita. nde fe ekita. Voilà. Oboma ekufa, ozoka. Otombolo Fati Beton, bana mboka baolela douane ekita. Voilà. Lobele na Chiluba, yoka. Peta masolo. Lobele na Chiluba. Nasala moyen tukena douane fe ekita. Voilà. Ngai kutu avant nakoma mokonzi, natanga na mboka oyo ya aloba yango boye. Congo central. Aloba ngo nakomi na Nzadi, boma ekufa, bakopera nyonso bauta Bakishasa, bauta wapi wapi, bazongazongaka, tokoma na Matadi po alede sikoyo cher. Oh là là. So jika ye boyoka 15 000 $ dédouaner conteneur, omona mpe boye 17 000 $, 20 000 mpe lisusu, omona mpe. Yango ekomi lami komarché. Bana mboka sikoyo tovivre neti nga sikoyo nabandi mosala oyo na 16 ans. So tala nde nakakende, nakomi papa, papa 6 enfants. Akopo sikoyo oyebisanga soso ebebi, misala eza te. C'est comme ça. Faut kobunda, kobunda. Badwani wana, badwani fo ekita. Kala efo ezala douane ezalaki ba 8500, 7500. Mais bokolinga te bosala ata kokangama bino nyonso bato boteka biloko, bosala. Lobela papa mokonzi na mpona yango. Ndeni tosa marche ndeni, parce que yo yebi mboka yango ndenge ezalaka. Soki osali marche. Bango koto bakoya baye bakonzi ya mboka bayaka batindaka bapolisier ye bolongwa na nzela wana otelemela yango otelemela biso aza ta biloko eyaka yaka nango ka tozovivre kaka bana poto bayebi nga bayebi bilokos banda boma matadi bayebi nga bango mpe toza na bango kaka molongo kaka ndenge ezalaka tozobunda kaka keno douane fekita voilà c'est comme ça bakongo te nango mina kinshasa nde na kinshasa yango nde nayaki na Congo central. Bongo. Douane fekita kaka. Namoni ah nde base no ba machine ya se nyonso efonctionne fongola wana. Eza biso tobenga yango archaïque. Archaïque. Archaïque eza neti bilokosi ndenge eyaka kaka. Voilà. Fonctionnaka mpe. Supe ezalaka na baproblème. Supe eyaka na baproblème kaka biso nde tozalaka na biso baingénieur ya misiki bazali bandeli batournevis oma kaka efonctionne kilia personne. Sikoyo olinga opréféra oteka yango ebonga ke oteka yango moto azongo na prix moko. Totalaka mpe valeur ya eloko yo nini nde nini ngai nde susi na ngai eza nazwa yango kaka bongo esalaka kende. Voilà. Esunga bana mboka bilokosi makasi. Ezalaka nango bongo. Mais osunga bana mboka baza babimisa bino na kasha mabe ke chinois ekoti makasi kope ezobeba. Bayebi ngai tu matadi bakongo bayebi. Yo présente biso ba ampli to bata ba prix nango parce que yebi ke chaîne na biso ya biso podcast etalama makasi bato ebele to batala émission oyo oyebi chaîne oza déjà abonné. Voilà. Voilà. Opesa yango ba prix mpena ya biloko oyo esala ba ampli. Babengabenganga ke tomoni yo tomoni yo ozodéclare kaka déclare mpona bango. Voilà eza bongo. Kaka mokonzi ya mboka asala nini akitisa te bata ba prix ya biloko oyo. Bango bakombata bango nde balobaki no mokonzi ya mboka fo azala na pouvoir. Voilà. Voilà. Eza bongo. Ba 15 000 ba 20 000. Si si. Biloko ezali. Biloko ezali hein. Montréal yaka tokota parce que TV eza radio te. Malgré nasi nateki teki na ngai. Nateki. Oh là là. Nateki na sa presque. Teki ko. Mama oyo aza mama na ngai akala ya parti kutu matata mpo nano ebebisi mboka te ka. Ayaka kaka bato mosusu basi bayaya bakata na leya ye aforsaka kaka ayaka na ye kaka. Voilà. Donc aso moto aluka eloko etali ndule okozwa yango baprix nango nde fo toyeba nde baprix mpo esala be parce que bato beye basomba bamonaka atala émission amoni prix eloko acontacte aye osomba akopresente baoyo ezofonctionne par rapport opesa baprix nango mpo toyeba baoyo efonctionne epesaka baprix nango. Voilà, c'est comme ça. Biso moko baconnaisseur nde toyebaka déjà ke non neti faire boye nango te koyo mpe na 15 dollars. Ok. Par rapport ya beauté nango biso mpe nde eza beauté 15 dollars to 12 dollars. Très bien. Soit natali na bi opesaka 10 dollars. Ok. Ok. Nakotala oyo eza power. Power. Nakotala power oyo nalobi power de ye eza 1500 watts ka esaka 200. Ok. Donc moi nde ba prix yango ezalaka biloko ezalaka prix fixe te siko biso nde toza bakolo masolo totimba déjà na masolo toyebi deya valeur na valeur ya eloko. Ok. Yango nde todétaillaka totali kaka pesa boye. Voilà. Soki ye moko dika aza wana mare pesa akende na ye père pesa akende par rapport ya makambo ndenge ezalaka. Ok. Aka bosolola. Donc mare nde aza wana mare awutaka yaka. Mare nde aza wana kasi mare ye wana. Mare ayebi ba idéologie makambo ezoleka kuna fo nyonso wana mama moke. Mama ayebi ba réalité kuna. Baleli douane mama yo ozalaki kuna en personne. Bete lisolo makambo kuna ezokende ndenge nini. Ah mama oza jika. Ya solo. Mama, bete no lisolo mama ozokende nini. Ya solo. Ah, est-ce que okokisa yango? Mais si ekopa ngo komona okopa pasi hein. Ya ndeka na bi ya douane douane ebendi makasi. Oh là là. Douane ezoboma biso na biso bacoopérant tokokoka te so biso tosepela so dika ye ateka ayoki bien. Voilà. Après nga mpe nasepeli faye famille mpe esepeli. Mais eza bongo. So dika ye azolela. Soki douane ekiti te nde naluti koloba un jour bokolobaki likambo mama moko kala alobaka na biso yango. Ok. Mpo nini bokomona bajiga bakodimine koya. Ok. Kope ekufa ko. Neti boye perte ya biloko mosusu mpe eza a mosusu ezofonctionne mpe te, otali douane ofuti ebele, donc nyonso wana problème. Sikoyo koya susu, lelo yo odépensaki boye mais ozwi kaka boye, lobi lelo koya odépensaki boye, ozwi kaka boye, troisième fois oya susu. Oya te. Donc message opesaka yango wana. Donc en tout cas, mama, message bien reçu. Mokonzi ya mboka oluka komeka mpe koréduire mpona douane. Bandeko ebele baolela douane. En tout cas, esali mpenza mpasi makasi. Tozokoba toujours koprésente baarticle eza na kati ya dépôt oyo eza na commune ya Kasavubu, précisément na avenue Momboyo, na direction ya Gambela, oyo babengi yango Force. Chaîne ya biso podcast, ndeko aza deya abonné, naozonga yala pesaka telefone okoma abonné, naluka baabonné mikolo makasi, s'abonner mbala moko ntongo émission ezokota te. Wana biso te, ya biso eza mpenza aza nabeta yango moreya yo ozwela nga mpena mwana nazobeta. Voilà, ya biso podcast yango omoni, abonné pour tout yango chaîne yango. So okoti na chaîne, omona baémission nyonso ezali awa. Biso ngai nasalaki ya Limete 9 miri, okiti bacollègue mosusu oza pena bajournaliste ebele. Mama telefone yango komida abonné na biso, so émission ekoti ebanda osignale. Ok, baprésente baarticle. Montréal pusanako, pusana mpenza, présente. Voilà. Bando présenter ma tasse. Yeah. Maman, bonjour d'abord. Bonjour madame. Comment nani? Madame Grace. Madame Grace. Ah, tout ça. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Azozwa, azozwa, azozwa no baarticle, akozwa loba na yo. Madame Grace. Bienvenue chez ML House. Voilà. On vendait presque tout. On a des assiettes, on a des couverts, on a de machines, on a de jus, on a des chauffandises, on a de poêles, on a plusieurs trucs. Ça dépend de ce que vous voulez en fait. Si. Donc voilà, on a des rideaux, on a plus, plus, plusieurs modèles, on a des tasses. Attends, il faut entrer, hein. Montréal Chroma a présenté. Voilà. On a des tasses. Voilà. Ça, 6 tasses, c'est à 10 $. 10 $. Voilà. Ça, 6 Six. tasses, c'est à 15 dollars. On a des assiettes telles que ça. C'est à 10 000. C'est bien. C'est vraiment la bonne qualité. On a aussi ça. C'est à 5 $. On va aussi par de gros. Donc voilà. Donc on a vraiment de belles prix ici. Pour de petits enfants, même la pâte. Je peux mettre quelque chose ici. Donc, voilà. On a vraiment beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. On a aussi ça. Vous voyez, non? Oui. Pour servir. Donc voilà, tu peux mettre la nourriture ici, séparée. Donc, voilà. C'est un peu ça. On a aussi le plateau, le grand plateau. Ça dépend de ce que vous voulez. Si. Donc voilà. Vous voyez, non? C'est combien? Ça, c'est à 5 $ 5 aussi. dollars. Oh, c'est bien. On a vraiment beaucoup, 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 beaucoup de choses. On a aussi le jeu. Les assiettes. Donc, vous voyez la qualité. Il faut vraiment zoomer. Hein. Faut Vraiment. apprécier la qualité. Donc ici, vraiment, chez ML ML House. C'est vraiment, vraiment la qualité. On a beaucoup, beaucoup. On a des tasses. Donc, on a vraiment beaucoup, beaucoup de choses par ici. Vous voyez? C'est vraiment, c'est la qualité. Sortir. Voilà. En tout cas, plaisir à trop. Mon biloko bien déjà comme on y a na Kinshasa. Des rideaux. Des rideaux. Ok. Il y en a plusieurs couleurs. On a ça. Par pièce, c'est combien? Par pièce, c'est à 15 $. 15 $, c'est bien. C'est à 15 $. Non, c'est des draps. Des draps. Ok. Ça d'abord, c'est des marmites. Vous voyez, non? Vous voyez la qualité. Très bien. Ça, léger, c'est à 50 $. 50 $. 3 comme pièces. ça. Ok. C'est à 50 50 $. Non, c'est des draps. Là aussi, c'est à 20 $. Non, c'est pour 40. Ça dépend de ce que vous voulez. On a aussi de poêle. Toujours bilokos. Ouais. Oh là là. Le petit ici, c'est à 15 Vous voyez, non? Voilà. C'est un peu ça. On a aussi des chauffandises. Chauffandises. Oh là là. Plusieurs modèles. Vous voyez la qualité. C'est ML House. C'est vraiment, vraiment, vraiment. la qualité. là. Vous voyez? Vous voyez la qualité? C'est bien. Donc voilà, c'est un peu ça. On a une petite cuillère monteuse et ce que vous voulez. Vraiment. Venez encore de l'autre côté. Ok. là. On a aussi de G. Voilà. Comme ça. 48, c'est la 30 dollars. Ok. On a aussi des marmites. Ça, c'est à 30 dollars. Ok. Donc voilà. On a aussi des G comme ça, c'est à 50 dollars. 50 dollars. On a aussi des tasses avec des sous là. Des sous comme ça, c'est à 15 dollars. Ok. Voilà. C'est un peu ça. On a aussi des poils, 15 dollars et 20 dollars. Ok. Donc voilà. nyonso eza na Donc, na ML na ML House yango présenté. Awa kozala déçu. Debi ke Tout ce que nga kuna préféré otiki mpe kaka mosusu numéro ekofacilité bandeko mosusu baya mosika mosika à partir ya kocontacte oyo bazwa na facilité ya oya kosomba biloko okopesa kodicte numéro na yo voilà 081 045 51 Voilà. 30. Tu peux aussi appeler. On est sur TikTok, Voilà. on est sur Facebook, on est aussi sur WhatsApp. Donc quand vous allez appeler, vous ne serez pas dessus. Donc Ok. voilà. En tout cas, merci beaucoup, très gentil. On est ensemble, on va contacter. Bon, ya. Voilà, bye bye. Voilà, très cher ami internaute. On sera déjà abonné. C'est quoi numéro? Yeah. Voilà. Biso tobundelaka bana Eza poto bongo. kaka, oui. Tobundelaka bango po bango nde biso mpe na nsima na bango nde tofonctionnaka mpe tovivaka na nsima na Mara bango. déjà. Naza déjà, so komi sikoyo na WhatsApp, naza en ligne. Ah Eza oui. déjà enregistré. Voilà, merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute. Toujours, lakisa toujours par rapport à biloko ndenge to bando kanisela eza su bongo te bino bozomona ba qualité ya biloko toyo découvrir na biloko si ya commune ya Kasavubu. En tout cas, par rapport à ba biloko nyonso totamboli awa nde namoni mwa différence moke, mais bino moko nde bokojuger na bacommentaire na bino. Boteni biso ya rigueur te, mwa baremarque vraiment esalaka kitoko makasi. Tozokoba toujours kosala mosala ndenge ezalaka. TV eza radio te. Tokóma wana, nakende kosukisa na ndeko na biso ataka de poto bandai na ye. Nazonga bino kala mingi te. Merci beaucoup, très cher ami internaute. Tokomi na biso déjà na suka. Ataka to toshite pa na yo nde moto oza mwa liloba, parce que yo mpenza nde toyelaki mpenza awa. Ofongoli biso susu mwa idéologie, olakisi biso dépôt. Nga kuna yeba te dépôt eza oprésente baarticle esali mpelaki toleke bana poto, bana partout dans le monde baosepela mpena na biloko sikoyo eza na avenue Momboyo mpe esalaka kaka ndenge ezalaka. Bon, merci beaucoup la parole, vraiment. Bosali bien. Bajournaliste ebele bakoma ya fufu, bachroniqueur, bachroniqueur ya fufu. Soki ale matembele na poisson mai mai, nayebisi yo, alali na ye. Après, komi na internet, akomokosa bato, akomokosa bato. Yo Elmar, nalingaka bino, chaîne na bino, mpo bolandaka information. Tala kai stratégie bozwi koyeba ntina nini biloko ya na mboka. Donc félicitations. Merci beaucoup. Boya a bastabilisateur ezali, boti kosomba bastabilisateur bachinolete oyo ya 2000 watts. Oyo 2000 watts. Combien bon? Eza na 35 ya débat. So esalaka na 110, esala mpe na 220. Oyo 5000 watts, oteka ba 10 000 watts. Oyo ventilateur d'origine. D'origine go. Combien bon? Oyo eza nango na 20 $ kaka. Ah, eza yango mpe 20 $, bien. Mais eza chargeable, hein? Te, eza nango kaka courant. En direct, ok. Mais esalaka kitoko, kolala mpena bien. Ah, ok. Oyo wana mosusu kuna eza ba 40 $ lisolo. Biloko nyonso eyedaka moto atie eloko na ndako na prix ya bien, eloko mpe ya makasi. Toza na nyonso, ezangi kaka toteka moto. So atekaka bato nde omoni. Bonga otemisa bato. Nyonso Oteka. ezali. Vraiment. Momboyo numéro 1. Numéro 1, voilà. C'est papa Gozak. Ezalaka salle de deuil, eloko ma salle ekoma galerie Bilokos. Na pointe kuna, papa Alfred aza kuna, mobala ma Clarisse. Napesi mbote na vice gouverneur ya ville ya Kinshasa, mosala esalama kitoko. Voilà. Chantier kitoko partout. Napesi mbote na gouverneur numéro 1 Daniel Bumba, gouverneur ya mosuni. Très bien. Donc mosala ezomonana, bokota makambo ya badouane, olobela biso bagouverneur baya papa na biso ya ville ya Kinshasa. Très bien. Badouane ekita, biloko mpe ekita, dollar nde dollar ekiti boye, baochange na 22, mais sikoyo biso dollar ezali na 28, ba 6000 na biso wana tokomona yango te. Soko omelaka 8 beaufort, okomomela 5 beaufort. Vraiment. Bazongisa so ba 6000 na biso. Oh. Ezonga ngo likolo. Te. Il faut masanga ekita. Masanga faut ekita normalement. Masanga ezali ba whisky eyaka. Ba biloko ebele ba alcool eyaka, ba vin blanc, ba vin, ba champagne eyaka. Donc biloko il faut ekita. Parce que biso ça cope na dollar. OK. Mais son toke 10 dollars non on lia na na bar ezelo te. Sikoyo ntango okechange omoni on a 22. 6000 nanga eza. Ah mokonzi bunda tosele toza 6000 na biso. Voilà. Bato bateka détail mpe badétaillant bateka ba Thomson, bamapa, bakitisa. Voilà. Mpo ba 6000 na biso wana ezonga. Po so nasali na 22000, nasali mpe wenze esali lokwa 28000. Voilà, eza bongo. Mpo to se retrouver. Donc tomona ngo escroquerie moko boye. Dollar ekiti. Très bien. Nga mosusu na 10 dollars na ngai naa na 28000. Voilà. So nabakisi kaka 12000, nabombi 40000 na kesi pendant 10 jours, naa na 400000. Eza bongo. Soki so na 12000, nakomi na combien? Soki 34000, omoni teke donc imaka trop. Voilà. Ezoboma, ezoboma je, ezoboma je. Mama na ye so opesi 10 dollars, omoni mwa Thomson na bien, mais lelo so opesi 22000 wana, courant mpe epai eza te. Voilà. Makala ya 2000, okoli makala 3000, 19000 kuna, oke boye soso 14000, mais akomi losoloso ntango otala semulu kuna, asali fufu kuna. Atara. Bana mosusu baliaka mpe loso kaka. Misi akopera. Bobongisela biso makambo wana. Voilà. Musique eza musique, cope eza cope. Eza cope, eza bongo. Na poto modoko asalaka na Peugeot, nayembaka ti lelo. Voilà. Mbosi mpe asalaka soki ya nini, homme de veillard, mais ti lelo abwaka bacri na ye. Voilà. Donc badédicace. Badédicace, napesi mbote na coach Nene, Nene Mbala, superviseur ya fondation Ediyeli. Voilà. Napesi mbote na directeur Christian Cyprien Ediyeli, papa Francis, ozo ebele ebele ebele. Donc nga moko awa ataka depuis balia bakoba balemba poso le 22, boya na terrain Bondo, anniversaire vice gouverneur, nga mona kobeta wana. Le 16, boya na Lufu na Nzombo, direction aso ya Birmanie, Ngiri toujours na kobeta concert wana. Donc merci beaucoup bana poto, badam Makumbi, bapacho Makumbi, bagigi Makumbi, bababi Makumbi, parlement na Ngiringi, bana marché bayaka, bana zandu bendele, toujours staff Bilokos. Donc abosani bino te, président Aswa JC Muzungu. Voilà. Ok, merci beaucoup. Voilà, très chers amis internautes, merci pour la fidélité, pour la confiance. Bopesanga nazala naleka toujours liboso ya batelefone mpe batelevizio na bino. Premièrement, na remercie no baboss na biso, parce que na grâce na bino nde tozotelema liboso boye ya batelevizio mpe batelefone na bato. Boss Roni Malundama, boss Yannick, sans oublier boss Checking na Londres wana. Pourquoi pas napesa bambote na nga na famille Matula mobima wana, mona bongo mama Laura Chou, motema ya boss live, bon séjour à Kinshasa. Et pourquoi pas napesa bambote na nga na ba base na nga nyonso vraiment soutenir El Mara de la presse na baprière, lokola Elodie la maintenance na Bundes, mon vieux Argo Makaya na France na Paris, mon vieux Freddy Ngoma le coutumier les États-Unis, sans oublier ma famille Mialou Keren Mion Allemagne, Gerlin Nganga, Gerlin Nganga na Issa, bambote ebele. Pourquoi pas napesa bambote na Bijou Lulendo na France na Paris, ya Pichu Makondele na France wana, naboki misu na Kinshasa a naomona Gloria Gonda, la fille en couleur, bambote ebele. Mpesa bambote bato nyonso vraiment balingaka El Mara de la presse na oyo balingaka nga te, nga nalingaka bino. Mosala ezosalama toujours. Lelo tozalaki bongo na komi na Kasavubu mpona kosala découverte ya bilokos. Tozwa na ntango okeke ya bilokos na presse na bacommune ebele ebele, totala ndenge bamarché ezokende, kopa ezokende par rapport ya awa. Bandeko baleli douane, bandeko mpe baleli douane miki. Bakonzi ya mboka baluka solution mpona makambo etali douane, mpo bilokosi oyo ekomi kosunga biso awa na kati ya ville ya Kinshasa. Makambo ebele na kala ezalaki mposo ba ventilateur, faut futa transport okende ville, mposo baréchaud, faut futa transport okende ville mpo baindien. Mais lelo oyo efacilité biso, ozala mona 20 dollar na yo, ofuti transport, tokati kaka prince mbala moko, osoki mwa eloko na yo. Donc oyo alingi asomba biloko, baarticle tout oyo toprésente na émission ya lelo, boya bongo na commune ya Kasavubu, précisément na Mamboyo numéro 1. Référence nango eza rond-point Force, ovire kaka moke, omona marché biloko sebandi awa kweti kwa, omona président Taka de Pointe aza wana pena, leader présidentiel, aza animateur, mais cope eza cope. Voilà, kendaka mpena bongo, tosala badécouverte kitoko mpona kosepelisa baboye na biso. En tout cas, bose manifester, bana poto, bana partout dans le monde, bacommentaire na biso dans les besoins, bolike, bopartage. Blaise Kipevo, vraiment nabosani yo te. Bambote ebele, napesi bambote na maître Chabani Ekanga na Ngiringiri, famille sportive de Ngiringiri. Bamaître baza ebele, na boyika maître Chabani Ekanga wana. Nalobaka kaka, soki nano nakufi te, soki mpe Nzambe azongi te, ngai na bino tokokutana à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis bye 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 bye. Bye bye, merci beaucoup. Motema eza témoin, misala emonani. Mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli, si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyembisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko, elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo. Nakoma komona kokamwa, ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya. Yo opesanga ofeli, Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah.